Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Ozo condamner nga na est-ce que nasi nayiba ata mokolo mbongo na fimbu bauti kobeta yo oza na moke wana eza ebandeli na biso eza ebandeli oyo moto makasi bazobeta yo fimbu ozoboya kondima oza na posa okufela nga na maboko famille na bino eloko etikali nakabwana yana ava nakabwana yana yo okokende makala normal te nde balinga bakendaka yo okokende makala balingi yo maboko na makolo nazoyebisa yo nazopromete yo okobimisa eloko nangooyiba oyiba me oyo nzitu oyo tuke nayebisi yo nasengi eloko nazongi nono ya ndako mpo ndima ozolinga ondima te yo tosolola tuke naza beau-frère. Oza beau frère mon frère souffrir ngai pour nini ma papa. Nayibaka te nayebi eloko te mon frère. Nayebi eloko te. Papa. Hein? Trop c'est toi na ndako oyo. Moko papa. Bana ba oloba. Ya bana. Nana nani? Il vient encore de frapper, a frapper sous dire. Azwi kutu koleka na biloko nyonso azwa. Nani? Mais moyibi oyo papa. Nga nayebi te mwasi oyo nakende kobala soki ata yo moko mpenza moyibi akomi so suki lokola moto akobela sida ye bakotesika mbongo ekozala te koleka te kosala na gouvernement te bakoboma na poison bakoboma na poison Nayebi na ngai te nayebi eloko te. Nani lukela nga mpombe, lukela nga mpombe, songa yeyo, lukela nga mpombe. Kimoyibi ya médecin na lelo nazomona moteka na bakokisi lelo na biso. Naza na leki azobela naza posa mbongo nasala me leki no ayibi ngai lisusu otunaka nini lisusu oyebi bizali na ye te mbongo ya bato nyonso nayaki nango ebele na tieki na enveloppe ya monene wana emonaki te na ndako. Biso bato mosusu eye wana papa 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 bato obete makasi na la polisi déjà papa. Nayoba ana kini mutu mo atya kopo na libumu avanda. Lelo yo te okomonga na nsima na yo mama na yo nyama bana mona pasi mona pasi mona yo. Yuke yo nani yuke wapi yo yuke. Non non non, vanda. Ah yesu okita te molitaka. Vanda. Basala ata bopatika, basala epatika, basala epatika. Ndima ndima batika yo, ndima batika yo. Bato obeta olo fimbu oyo ndima. Basala boye, basala boye olekisi. Papa, okapa oyibezo nayoki oyibeso. Papa, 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 pardon, papa, pardon. Papa, pardon. Paki yo mfangi mpe babi ayi. Basala yo boye moyibi eleki. Papa wana osala Namona bato oyo ekuti na puta na puta libumu. Osalelo osalanga atie baki abaki ye ko bon eloko osala bilambana anobetaka biloko eyokana. Moyibi esila, moyibi esila boni boye moyibi eza mabe, moyibi eza mabe. Osala puta libumu babaki oyo basali mabe kausa pota wana yo ongana ye bato ojai kiti moyibi ojai koloka soki babwakeli yango ekobwakela nazo soki Ekoti oyo emati enisi michoko abosala bilo moko oyokaka te. Yaka kokima te kokima te nayoki ntango ogangi na mongongo makasi ozalaki na posa lisungi jm trans solution ezali mpo na bino Canada mobimba, Montreal, Ottawa, Quebec, ebandeli ti suka ya Canada. JM Trans atieli bino cadeau ya ofele otie deux cartons ya 50-50 kilo abakiseli yo carton moko ya ofele otie 3 cartons ya 50-50 kilo abakiseli yo 2 cartons ya ofele mpo na JM 30 solution apesi bino ya ofele mm, le gouverneur du Canada Big Jim wumela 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 na yo eloko etikali kutu kaka jm trans solution ezwela bino bakoli de paladiso ti awa na se ya mokili obenga bango bayaka kotika ntina ndako oyo babengi na lopoto livraison à domicile oh, mwana na moto asepeli asepeli jm trans solution ezali mpo na bino bato nyonso. Bauti na mboka ntango outi mboka oye okanisaki nde kini eza mapofele outi mbandaka oye okanisaki ye bowe nde mbisi eza ofele okoloba nani okoloba nani nga alobi na yo yo ndeko tresi besika yomoni ngai nako souffrir ngai na kina okobenga na ye feti yo sanga bato yo soki nangisa yo mosomi na ngai lipa obuta kososa kini nsima oye na bana kotokana osala bilanga no osaka na kini nakobenga papa blongwes nakobenga beti ase nakobenga fibolili bakosunga ngai nga nabenga tresi beti kosunga yo osala eloko te yo tobenga odie merci mbongo moto ya mbongo bakie mfangi na bawabana yo aveka amonaka oloba nini amona nsima namoni kowa na libanda Papa. Soba nyama. Janvier kizengi nyama bolole. Yo février, yo janvier. Le cas moi si mona salte omona na tinde mama na nga biso modèle bazobenga nga pa Elisabeth Sungu. Oh, aza bien. Ah, aza bien ozobenga bio ba bijoux na ye fallait kende nga na bi Cardozo nga pe tomonana te ça fait un bail so na benge numéro les oleka te. Rene Kabasele aloba abengi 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 abengi. Nga ona biso vie nga ba bijoux na nga kuta uchi kobunga na ndako nazoluka dozo yango po apesa nga ba bijoux mosusu po nafutaka maleme maleme tosalaka. Oye na ngo wa makopi. Eh, nga nazangisa bijou nayebi mosa bijou naya otala aminata namema bijou te epuis opesa mbongo cash babijoux bakotiselaki ya turu biso ekoti lokola bapierre baargent mpe naza nango argent oyo olinga yango trop bimisa mpe chenete wana moni oyo tala lokola diamant oyo ya nouveau modèle ba nouveau modèle donc oyo eza lokola moto akokasa lokola eza ka donc eza ba ba nini ba mélange yango argent na ya mélange vraiment eza kitoko oyo bachenete chenete okuti nabondeli cardozo na bitikela ata ngai non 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 nazoki client na nga na ntongo naboyaki na bayindi aminata yango atongo oyo eza ya s oyo voilà oyo basi ya bakonzi nde baolata yango vraiment moni parce que bango balingaka biloko ebele omoni ba système mikolo okomi na système okangi mwa fil no eserre oyo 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 otie oui nde na banda olata yango avant otie sikoyo oyo na likolo na vraiment joli makasi tout montre mais eza trop cher ya minata minata china ata bracelet nga mona somo bracelet yango na somo napesaki yo déjà ntango aminata c'est trop cher sikoyo nayebi te tosali ndenge nini voilà fais ceci montre oyo mpo na yo kaka mpo na yo pesanga 220 dollars normalement naoteka na 350 dollars mpo na yo pesanga 220 dollars voilà. Ba bracelet oyo. Namona lokola ndoto awa. Namona lokola ndoto, hein. Osepela nango makasi. Donc presque biloko nyonso kaka na dogu oyo naolinga yango nyonso oye nango ndeni. Ba bracelet ezalaka 500. Nayebisaki yo mpe te, nasali mpe Nyonso commande akotya te. ata 77. Eh, yoka jalousie. Chaînette nde. Likambo dududu bola lopa atiki ngai tosala jengola tosasa na litula atiki ngai Aza. Zengeli. Abi papa apeka so yo bien. Yo yo. Mana yo nyama. Soki zengi nyama. Nani abeta moninga? Yo. Miso yaka na. Eh tala. Posa mabe. Yo papa to ndako. Yaka. Eh posa mabe na kofina yo pe. Kofina yo na bikisa yo. Sia. Zengi. Ah oui, ça m'a na okenda na kananga ta. Sona za omona. Yo wapi? Mwana oyo akobeta ata komona. Anasan, ah tokomi. Na papa zoki. Yo. Petit. Papa zoki. Ozonsi papanga. Ah Yesu kitoko. Omonta na omonta Elia na film. Okay. Yesu okitaka Yesu. Tokomi. Amabota yo soba mama na yo bolole elongi mabe lokola ngongonga nyama tala lokola koba kosuma mama na yo. Bitanda epese na kati. Kara likolo. Kara likolo makasi. Mbote na biso. Bonjour à tous. Bao combien? Bonjour. Oza bien hein, papa. Bazala nde awa. Mama, biso mpo tokoki te. Sito biso ke tovandaka oyo na vie bato lokola moto Oyebani. Nayebi ye vie sosoti. Oh, mais on a michot. Azalaka aveugle. Oh, bango batekelaka nga ba bijou. Ba bijou na yeli oyo, bango batekelaka nga yango. Oui. Biloko na yeli oyo, ba bracelet, ba montre, bango ndenge batekela nga. Écoute, baya batekela nga na ba faux po ya 5000 En plus, francs. Ah, 10 eza dollars. Oui. babijou moko ya poto, eza teke babiloko moko boye te oyo meza babiloko ya poto batindela bango yango biso osomba yango Michon na ndako sika. atekeli. Oui, ayebisaka Amonaka normal. Atambolaka na fier vie soso. Babi batindelaka Henri. bango na poto. Henri. Oui. Yaka. Ah. Montre na ngai. Ah. Bonjour, bonjour. Yebisa ye ayebisa bato bayoki otekela yango mpo ya yo ozongisa ye otekela nga yango mpo nabengaki yanga na posa babijou ayebisa moto ayo otekela oyo tala moso obengi koma cuke nzambe ko ondima te moto moso nga na bala bombaka maske abimisi yango ondima te Problème. Mama na atekelaki yo. Ye moto atekela yo. Eh, vie soso na micho baya kotekelanga babikela bandeko na bango. Papa nini? Babi to bafalwa. Abengi ngai kuna na mboka mosombe ato ndundu pasuki. Oh non non papa, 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 Michaud, Michaud, papa. Venez. Boni boke boni ndeni. Abengi ngai na mboka nini mosombe akataki kobukana eta mbila akubeli lokazaka na ri. Oso mosombe amatenzi. Nanga longwana lina. Nanga se antete. Inango. Mama, yo na biso likambo nini na biso pena tayo? Soki nini mama na ngai? Vie, likambo nini mama? Bokilo oza mokolo, c'est respecté. Awa towana masuwa te onatra esi balongola yo. Mama. Qu'est-ce qu'il y a? Papa, nga na comprendre te vie soso Yaya, na c'est mon Michaud. père, viens sur ce moment. Papa, kombo Papa apesa Lianza. pesa kombo apesa nga na gambela nga natekela nga aza vendeuse na gambela natekaka babijou. Alors bango mibale baya, ah papa, s'il te plaît, bango mibale bayaka kotekela nga babijou na prix ya c. En fait, bango balobaka ke no grand frère na bango azalaka na poto, atindelaka bango, naprofitaka mpe nasomba bango na prix ya c mpo nga na matisa ata nayebi nanga banombre bakara na bango. Micho, boni buzoba boye ko? Micho, vie soso, bino bovanda boloni bozalaki na gambela te, natie bino malera bolie botekela nga nini tosolola. Mama, mama, Melaki mama, akende lobi te. mama, mama, Boni mama. buzoba oza avec. Ba soko mona mishu. Ngako mishu. Nani, beau-frère. Zebi. Beau-frère, ya Minata. Pardon, pardon. Koloba nanga lomoto na manquer au respect. Na manquer au respect. Na manquer au respect. Eza malo Na bozo manquer papa biso nga Na na mama na yo, na manquer au respect. Omonaka boni Bon frère, bino bozo ko maltraiter nga, bon meme nga mama, ba mema nga na la police, ba beta ngo ne moyibi. Nga na yiba bijou. Yaya aveugle na ndako oyo. Grande sœur na nga ndimaka nga te. Baloba nga moyibi. Oh, bango nde bayibaka. Abaka na yo, abaka nga na pilipili, papa oyo abaka nga pilipili. Je vous dis vrai. Awa biso toyebi avec. Bon frère. Eza Bon frère, merci beaucoup. Merci. Yaminata. Bolonga ye mandako na bino, merci. Mais Nzambe akata makambo ya ngai. Non, Aminata, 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 qu'est-ce qu'il y a? Papa, bozana baleseleur. Omona kati etata na ofina ngai. Eh, mama, eh, mama, mama, Micho, bino boyaki na famille na ngai. Ngai bozala posa na bana. Ayo kozwa biloko na ngai. Ayo kozwa biloko na ngai. Maltraiter ngai na moyibi. Ngai moyibi. Bolikana bino okoyeba bino te. Okoyeba bino te kenda Papa, comment est-ce que vous osanga? Papa, osanga. Tala bato beti. Ouais, ouais, mobimba yemonana papa. Nabeta oni. Oyo osanga Non, maman Minata, s'il vous plaît. Eh, maman, soki osakani bakokanga bino. Bon frère, bon frère, apesa bino mbongo. Tata na ye, tata na ye na leki na ye. Papa. Oh, na oloba lisusu, oloba. Ozoloba. Ozoloba. Ozoloba, ozoloba. Kuluna yango bayosala ngai ndenge bayosala ngai. Papa na yo. Kota ndako na ngai te. Nayo na misho. Nayo na papa. Bobima na ndako na ngai. Michel, Michel. Papa, nazo respecter. Papa, nazo kosimba. Guillaume Vang mpe babi ayiba esu na okila na tatu. Pardon. Oh papa. Oyo ekuti na puta na puta libulu. Sora nyema. Mamina, mwana papa baki wa. So kotio emati enisimi choko. Abosable mo yoka te. Ti lobi oslasheka. Mais aza moyibi. Solo ezala. Aza moyibi. C'est bon. Dernière interview. Ça va de. Action. Oza bien papa. Bazala nde awa. Mama, biso bote okoki te, tika wana te. Ovie soso. Kuna wana biso. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur. Car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur. Je m'abandonne à toi, Seigneur. Car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur. Même quand je suis dans le parage de la mort, même quand mes proches me jugent à tort, quand je crie, tu viens me secourir. Tu me tiens la main, tu me donnes les sourires. Eh. L'ignorance traîne certains ailleurs. Chercher